Kibe evandi bien vraiment na soso. Allo yaya, ça va? Te naza nde naosala sauce nango na olamba. Na déjà na zemi. Ya combien de mois? 3 mois. Bomoni? Non mais eza bien te, hein? Te, eh, tika oseka. Tika oseka, eza bien te makambo bano baosala, eh? Bano baobala, or que normalement dot basala yango na zemi te. Obiki na minute oyo tokoloba mpe dot na ye ezocompter te. Baosala mabe vraiment. Nalobaki kuti fala alata robe noire, fala alata robe rouge, aa na misala mwa mwasi moto ya baloge. Non, bano bakomi na courage, ayebi biso. So zemi ekomi yo daa na un mois, 2 mois kutu, donc okoka ata otelema te, ozosanza, omiyoka bien te. Mais bana mikolo oyo aa na zemi, osala fête ya 500 personnes, ata parfum ya motu moko te osanzisa ye. Tani bakoma makasi bana wana, alie mpe nyonso. Donc bachorégraphie nyonso asala na baninga na ye wana, baninga na ye nyonso wana mpe bayebaki zemi na ye, bacoopéreki na couturier mpe na robe. Mama, mikolo babandi osala bango barobe, na kati ya robe place moko boye eza mpo ebomba libumu. Mwa mwasi azemi azala bongo te. Obosani biso awa, un mois biso na tozosanza. Mais tala bana mikolo, 3 mois asali fête ya 500 personnes, atelemi mpe ti 6 heures du matin azobina. Oma teke wana, c'est la force qui vient du diable. Wana mokongo ya Fabrice na oyoka, apesanga na Fabrice. Félicitation yaya, félicitation. Mwa mobali azalaka boye, un temps, un temps. Félicitation yaya, nasepeli obotela biso koko. Nazwa nkombo te, moto nyonso na ndoi na famille kanga nde na ndoi na famille te. Wana Nadege, félicitation ya Fabrice. En tout cas félicitation, mwa mobali azalaka boye, on perd pas du temps. Pesanga wana Nadege, bopesanga na Nadege. Nadege wa mwa mabe, eh. E eloko nini bobombaka wana? En tout cas tonge tokenda wapi? Fa oyebisa biso na fête wana nde otelemi, yo na bacamarade na yo, bosali nyonso bino moko. Fa oyebisa biso ozalaki na zemi te. Basala mpe bongo te. Bon, félicitations, hein? En tout cas ok. Mais Nadege, il faut un esprit de prière, parce que mwana wana abotami déjà na etumba. Ah mais oui, eza quand même hors mariage, hein? Il faut ozala na kosambela. E akatelinga telefone, e impoli.